Bonjour, bonsoir, Balandi Nyoswa Desho Denar TV. Merci Naba O Balandi Desho Denar TV. Tu es tous ensemble. Kakane tu partageras Nabino. Nazana li solo moko, maman na biso abenga na Desho Denar TV. Maman lobi Desho, na landa kiyo, pe na landa kayo. Li solo uti ko beta, ya ba na baza garanti ya li balate. O ya mama o ya alman mobali ya sundola ki ena bana. Yangonga pe Desho na ye otune langa conseil en public. Pona ye bana continue tonatika avant ke eko melanga pe trop tard. Parce que na landa ki li solo beta ki, nga pe nazana même ka. Yangwe salinga, yangwe pousenga Desho na benga yo, sunganga sengelanga conseil na communauté. Na continue tonakata. Na olingande ko landanga vraiment na bokebi. Sungande kwa mwasi. Elle est encore trop jeune. Conseil na yo e ko sungaye. C'est très important. Maman lobi Desho, na yebi pourquoi na ko senga conseil na public. Po famia mobali deja, ba benyinga mwasi mabe. Yango na préféré na senga conseil anonyme. Bande ko nanga ba benganga. En fait, bande ko nanga ba pesanga conseil sur commentaire. E ko sunganga na yeba ko zwa décision. Mais avant to bandani solo na biso, na kopesa bon weekend na sponsor officiel ya Desho Denar TV. Ngo yango la Godé, Mama la Sisi na Deyo, Paris Défense. Bon weekend na tous mes abonnés. Bon weekend à tous mes abonnés sur Desho Denar TV. Ba o nyoso balandaka Desho. Bon weekend na ndako esiko vandi. Ningo zota langa liboso a télévision na yo. Bon weekend. Ningo zota langa liboso a téléphone na yo. Bon week-end, Zambalo, là-bas, t'es la biso, t'es kouta na kapé, t'es solo laka. Merci, t'es bête à l'isolo à l'élo. Maman, la biso, abenga na Desho Denar TV. Maman, l'obi Desho, sengelanga conseil pa ba ya nanga basi. Sengelanga conseil pa ya ba mama nanga. Sengelanga conseil pa ya ba papa nanga. Na yo kanini ba koye bisanga. Sengelanga pe conseil pa ya ba leki nanga na ba o ba koza la ba leki. Mende konanga, moi, c'est l'obi Desho. Oui, bi, ma soeur, nous sommes sa passe. Na opalpe moi, ma point, nous sommes amiké na kati. Tobe tano ka li solo. Problème, nous sommes en France, na Rouen. Rouen. Bandego, baby, Rouen, baby, na France. Maman, lobi Desho, na yaki poto na 10 ans. Poto nanga, mouta bengi sa kinga, maman le kinanga. Maman le ki a déclaré nga na dossier na ina mobile na e, karandenge zala, comme enfant. Et 10 ans, ba yoko bengi sa maman na biso ya ki na poto na âge à 10 ans, maman kita ki awa na France, na Rouen. Maman vandi na maman le ki na e, maman le ki karakter ya mabe yoka. Oebi na vi, yaya o lingi basa na bana na ote ko sala bana baningate. C'est pas bien. E sa na ba tebele ba bengi sa bana bande ko la bango na poto, ba yoko maltraite bango awa. Ça fait pas du bien. Bo bengi sa bango ka po ba mono na Kinshasa, bengi si moutou na poto, to wo bengi sa bango penda o kèr, o sali sa e mwa na ndeko nanga. Yaya er moro, ba emisyon na sala ka, non inga te na sa elu emisyon par sentiment ka apo koumi sa nga te, swe to ken nengwa na seke na bebi si, na so sunga binote. Yaya tika na ebiso verite, ya ma be o yonga na o to zo sala, to tika ko sala yango, se sa. E sa logo atan to kenda na eglise, ba zo te ya ba fungula ba verse biblik, et ça verset musu ba ote ya boye frappe yo o mituni yango pasteur a yo kai makambu na nga tonde ni non c'est juste Dieu a lingi ke pa joane fungwa ma verset wane fungwa ma po yo tika ma ambozu sa c'est ça l'église nzamba lo baka d'une manière à une autre de sa façon de sa manière ya makambu se zo singa na yebiso vérité tantôt vérité na nga e koza la difficile po yo kango na matoui mais moment so vandi mongo lo bati. Non kwa bana ana raison. Nga pe na sale loko to na sala ngose ke lembisa.
soko vanda na mwana ndeko nuna ndako landara desho. Yaya lembisa, tala konsekansi kome linde kwa mwasi. Ezapo mamale kina ya bokola ki ebiente. Dan la soufrance, maltraitance. Yona lo baswe na osala ba emisyon na o frape ba mo msusu. Ba verite msusu eko zala chokan ou chokante. Yaya komona mo mabeti. Siporte, ndima verite wana. Lobby ou pe sanga raison. Namba amo bimba msu oko yo kamabe, men lobby ou pe sanga raison. Non ko sa l'émission te po nyonso yo sepe la komona ango bien. Non ko sa l'émission msu se frape penza pa na yo. Oui. Ndima yango yaya, eza mabeti. Toujours luka verite, to luka to chanze. Donc voilà pourquoi to sa la bémission a boui. To beta li solo na ngena rappele nde komoro soro boko la ramwa na muninga. Yaya lembisa. Oya yo po ebite nanya oko boko la ye lobby. Mokili mbanga Thompson. Lelo ya yo. Lobby ya muningo. Ebi mbanga Thompson. Tolo baka mbanga ntabate. Mokili ngana epsi yo mokili mbanga Thompson. To beta li solo ya ya. Mama lobby de show na komi na poto. Na 10 ans. Na bandi kotanga na maboko ya mama leki na nga souffrance. Mama leki souffrance. Kendara klasi. Kende ko zwa rabana na ye. Kendara klasi. Kende boe sala boe maltraitance. 16 ans. Mama komi na age ya 16 ans a kati klasi. Akoki lususu te par rapport à maltraitance ya mama leki na ye. Non linga penande kunanga landanga très bien azo ko expliquer très bien clair. Tout doucement, toujours soit quelques minutes to tia chrono pour permettre biso quelques minutes toujours si di ça. Mama lobi de show na 16 ans na kati klasi po mukulu kulu mama leki mukulu kulu yaya. Na sina lobi o comprendre déjà lo na lobi ko linga ka ba oyo bimisi na libumu na ote linga o nyo soza mwana c'est très important surtout bana bande ko na o linga bango nazala ka apo na osunga bino nazala apo na okosa yo tena bande ko 10 sa biloko ezangi mituna makolote yaya je frappe la vérité moi je frappe la vérité soki o koki ango c'est bon mais soki o koki te patienter donc voilà patienter yaya. Soki tozo ko seza mabe. Tobe tali solo. Mama lobi de show 20 ans. En fait, 16 ans na kati nani. Na kati klasi. Konteni ya ba soufrance ya mama leki. Mama na biso ayeko koma na 20 ans. Ayeko kutana na kongole moko. Kongole wana mama lobi akutana ki na ye par connexion. Ubiga ba connexion poto ndenge zalaka. Mabale ya ba connaissance. Ba konekte mama na mobali. Mama balingai na mobali wana mama bi mobali aliboswa lingana kinaye al mobali wana pe azai na ba papier na ye tout consort tout ça mobali wana pe azao ya kola na poto bangona bango ba kola na poto baye ko lingana baye ko bota mwana moko bref bolingwe simba kite bakabwani mama lobi de show na age na nga ya 20 ans na ye ko linga mobali aliboso to kabwani na ye 20 ans mobali atiki na mwana moko. Webi yango na lobi, soki ba kumusu ezo ya na ba vi ya batu. Ezo banda na depar ya isika ba yamba kie. Yaya ki motema mabe na yo, e kiko detwir vi ya mutu. Po yo yamba kie bienti. Se pa bien yango na lobi, nde to boko la raba na ba linga yaya, linga ba ngon ningo linga ba o ya yo. Po oyebi te, yaya vi mabaluka tangwa. Mo kilo to mona kambanga taba. Mbele ya minu mi bale. Yaya lelo ya yo lobi ya muninga. Lobi yo po okoza la te, on se jamais. Linga bana bandeko na yo, linga bana baninga, on ne sait jamais. Vima baluka tangwa. Mama soka kye ko bala, ba mabala mugwa mbang mbang. Mama leki na ye souffrance. Akati klasi na 16 ans, 20 ans ke kuta na mobali. Mobali akuta na ki na ye simbite. Bref, baboti mwana mwomba kabwano. Mama lobi de show, nandima ite ke ngana mwana mwasi na boti deja mwana liboso na mobali mususu. Na ya ko zwa deuxième mobali. Poto ya kubotane, lobina kabwana, po vina nga eko mandenge nini. Don mama zwa ki mokano decision, ilfwa zwa mobali ya bien, ndenga saboti mwana liboso na mobali mususu. Na ibiba mama boza d'accord nanga. Mwasi mwota wakondi ma, oboti liboso na mobali, okabwani, oya kozwa deuxième mobali po bo kabwana te. Je ne suis pas sûr, mama mwota wakondi meloka bo ina vina e. Men nivo ba kongole bazo samba ba kongolezi na poto, non. Niveau ba papa bazo samba ba congolaise na poto. Non. Non yaya. Tolembisa. Tolembisa. O mete show. Yo kote la kabango ndenge ni mete show. Me yaya li solo na obeteza ya mama zo lela. O lingana lo bake papa zo lela. Ten. Sadi bisu tuza kwa abize bango. Tuza kwa abize ba mama.
sika to lobango ponga pe naza papa na milongo lite nga pe naza papa naza mobali mais niveau biso mibali tozo samba ba mama na poto niveau ba congolais bazo samba ba congolaise na poto non c'est pas du bien ya ota on a sala ba émission nanga na lobami konyoso yaya est-ce que tu as retenu quelque chose pour na yo est-ce que comprendre le comment kolandanga du kolikoloti comprendre quelque chose yaya tanga kota la mafinga ici là le na minute au moins sur lu kai ba vie na yego za ndeni papa nyoso au lu ka mwasi ni na kobala polobi ba kuya na ba échec auto betate mobali nyoso ko mayele aye ba mwasi ni na kozwa azwe limate mwasi nyoso pa zo lu kai ba mobali ni na kozwa azwa ngwa limate po ba échec aboyeza la mama mso abinga na telephone abi de show ba émission salaka Mutamayele a continué ko zwa mayele mais zoba kotika la koza la zoba c'est ça donc mutamayele continue ko zwa mayele zoba tika la zoba na okipe na mama lobi na ngabe na bi oui et y a des mamans qui me suivent très bien et y a des mamans qui comprennent il y a des gens qui me comprennent très bien ou qui me comprennent très bien c'est ça mama lobi des choses yo continue ko sala ba émission Bato amayele ba continue ko zwa mayele ba zoba ba continue ko tika la ba zoba. Ngamo na vaina telephone abi oui, il y a des gens o ba zo réfléchir pe ko lekanga. Yo na ebsa bino ndenge to vandi bo yaya. Il y a des gens plus intelligents que des choses. Ouais. Des choses à plus intelligents que tout le monde, hein? Mais ce qui fait la différence dans l'homme, c'est la sagesse. C'est ça la différence dans l'homme. L'intelligence c'est dans l'école ou encore à l'école. On apprend. Mais la sagesse vient de l'Éternel. C'est ça. Ils ont battu bazana maye les belles mais sont tellement beaux ça là. Zéro. Autant na ba classe ngwa lobaka zéro. C'est ça. La sagesse c'est Dieu to bota maranango. C'est un don. C'est ça. Maman na biso abi des choses na kolinga na mobali ami balé. Problème e bandi ah. Yango na olinga ya pesa maman na biso conseil na mutema moko. Maman si a lobi famille mobali basi ba bengi moi si mabe. Kota maman le ki na maman le ki conseille ni a ko pesa boko la deja mabe. Maman bi de choya mona préféré ka ndwe na ba émission a conseil na yinga pena senga conseil anonyme beta di solo na nga na okelo ni bande ko bakolo bananga avant que e komelanga trop tard. Ndenge maman msu so zo le la lobaki bana baza garantie ya libala te. Nga pena bandi ko senti na bandi ko koma na problème wana na vie. Mais avant e komelanga trop tard de choses beta ba pesa nga conseil. Tout est allé solo tout droit. Maman lobi des choses n'est qu'olingana mobali ami balé a un des problèmes bandisiko landa. Mobali ami balé demandeur d'asile. Demandeur d'asile a zaï déjà na 2 ans a en France ba kouta ina maman na biso a kouti maman na mwana moko. Maman lobi des choses demandeur d'asile a mobali otoy ko kouta na né étourdi de l'Europe. Oh des choses étourdi. Étourdi de la France. Azo tourner France mumba colocataire ya banda kwa batu ba bengana e awa mabe ba bengana e awa mabe akenda awa mabe bazo bengana e na banda kunyoso mama lobi des choses mais du fait que na lingana e na mobali mobali azo telengana esika ko vande zati étourdi de la France alala ba bengana kota na ndako colocataire de la France mobali azanga position mama bi des choses mais mobali lokwa na linga ki na tani mobali azo tourner boy le rôle à faire na poto pe na proposé mobali nanga olio banda ko baluka baluka boy papa yara to van ya ko vanda pa nanga ozala tranquille le rôle za na bolingo nanga yo le bio linginga o linginga yaka to vanda bref mama zui mobali na ye ache na nda ya yeza mabete ba congolaise ba bande ko na biso ba ko tika biso to souffrir te ce na zo yinga yinga mosi nanga lingi asalisa nga mais c'est normal kuki ndu vanda pa mwasi eza mabete ezo koma mabe na bakadre ya makambo tozo loba baza bande ko na biso abasi biso tozo salisa bango bango pe fo basalisa biso la responsabilité mais zo koma mabe na bato aboyi bato ao bebisa bolingo bango yo bref maman lobi de choses ko mo vanda na mobali ba jour mikolo zo continue koleka mobali abandi ba problème bangi webi yoka na fungoli parenthèse rapidement pour na mutu moko azwa conscience ya na obie bangi bandao mela na Kinshasa ti awa na poto okotika te juste conseil o mete chou yo lo baraboy na tunika ka eza conseil eza juste conseil question
Et ça forcé te mais la bangi mena tuni boy. Bangi pendo uti na ona Kinshasa papa na mama baibi ke yoza na poto. Tisko ya yozo melaka a bangi na poto bangi. Question kak okoti kate. Ya ya nyoso na vie zo senga décision ça demande pas la délivrance ou la prière. Ta décision. Décide-toi tika bangi. Via milango a kwiti. Et au même c'est là yo vie ya baninga baza ko avancer. Mouke mouke toujours ko avancer yo ko avancer te bangi banganda et ya chanzeko na agi na yo sa propreté na Kinshasa ba mono mutu nzoka na poto kibwangantu oza na sens te non ça fait pas du bien ça fait mal ya ya okoti kate juste mais que on met des choses yo ya moyo des choses te te ya tout cela ka je suis ton frère nazan de kona yo. Il y a eu un conseil panani, biso tout au bima. Biso pe ba de chote yo ka conseil quelque part. Oko chanzete, oko tikate. Na kangi parenthèse, conscience na yo, ete ya yo. Tobe tali solo, mama lobi de cho, na koti mobali nandaku. Bangi, bangi. Mobali azo ko mela marigwana, bo benga ngu marigwana, to marigwana. Omi de cho, yo ebite ba benga ngu, bo nga mela bangi. Nga na mela marigwana, suki marigwana na mela rate. Yo lingina eba ko prononcer ngo na melela ngo ap. Na ebite bobenga ngo na yo ngaka na ba information ba français. Suki marigwana, suki marigwana. Iyo ndo yebi ngo pomela. O mete sho, ya ngo yo tile loza la France. Yo ebite babenga ngo marigwana, nga na melaka marigwana. Ya ya tika ba viwana. O yebi kombo na ngo yo mo komane bobenga ngo c'est ça. Mama lobi de sho na 26 mobali na ndaku bangi ya mobali bangi. Et chose grave, bangazo ya komela na ndaku mama za na mwana zaki déjà akola ok na 3 ans. Mwana 3 ans zumela bangi na ndaku abatu. Eh mais soki to lobi pe yo bika to loba. Mais yeye faut to loba kaka. Soki to lobi, yango basi yango pe mosu ba obenga na biso mais ba congolais on ba na on peka na raison. On met des choses au côté la kabango. Comment yo ki koloba ki ba benga na mutu na ndaku? Mais yaya yo zumela bangi na ndaku abatu yo linto loba te mela na yo mwana muninga mela ka milinga bangi na ndaku. Non. Yoso boti ba no komela bango bangi nanda. Non. Non ye. Et mon auto compréhension tout ça pe ba émission yo foye ba ba erreur na yo. Foye ba faute na yo ezanini. Tu yeba ba faute na biso ezanini. Moi je soutiens pas le mal, moi je condamne le mal. Des choses de Nar TV, ni pour ni contre. Rouge comme rouge, noir comme noir. Rien que la vérité ya. Olingina kosoponani. Non, kosopona zwanini. Mama lobi de show mobali bangi. E atiki komela bangi bisika kenda kazo ya komela bangi na ndaku nanga. E atozaka na soni. Muninga zo ede yo za na souffrance. Uzo ya komela bangi na ndaku. Ya ya, bangi o musu, baninga musu ba melaka bangi wana mwasi ne kutu na ndaku a ebite ki a melaka bangi. C'est ça. Yo bangi no eza plibisite na miso a mwasi. E nga pe na kamwa mwasi penzo moni mobali a omela bangi o peki oke pe ko linge. Bon. Na ebite hein? L'amour est aveugle, mais c'est malheureux. C'est malheureux. Maman, l'oubli des choses, mobile, téléphone, basi kaka. Basi. A koma roke vanda na yena banganda. Na banganda, ndeska kenda ako vanda l'exaka. Tankuna ayaka kakaba iner, désert. Iner, désert. Yayena nda kwa batu. Mwa se abi des choses, mou komsu soa yebo yena kange le porte na bizonga ka koto kenda ki. A kenda yko lala soki wa pazungi na tongo. Bondela, mwa si nanga, tout ça, tout consort, maman limbisi e, bref. Mikolo e continue ko kende. Kaka na se abama kambouana, fami na e bako miko e, psa maman na bisoza moute mama be, pourquoi o bengana ka mobali, maman abi des choses na tika ko bengana e. Fami na e ba tele melinga, mais au départ, fami na e ba linga ki maman très bien. Oui, puis ma famille me soupe de... Bon, en fait, tout est gare. Toute vérité n'est pas bonne à dire parce que tant que tu es petro, il y a ma vérité. Bah, on va comprendre. Tu quand des mamans lobby des choses, yo lobara kaka. Oya maïla, on continue koko maïla. Oya zoba, on continue koko mazoba. C'est ça. Maman lobby des choses, tu vas dire na bolingumba, il y a ni ko forcer to bota. N'est-ce non, to robota te avant to bota na il faut mon abapara. Bref, à prédoter, à doter tout consort, n'engez à la kabalie. Bref, baboti pena moana. Mais chose grave. Ah, on est ce qu'à te conseil au Sengama. Maman, l'obi des choses depuis que tu vas mobile à ça, la procédure en gounda n'a pas besoin de faire qui est régé. Aïe, que ça, là, je ne sais pas, recours des choses comme ça. A ça, c'est la résultat. Mais jusqu'à là, baboti moana, mon kona maman n'a biso. Au départ, il y a un forcé à côté de la dossier à maman pour y avoir un mukanda. Maman a boyaka. Maman a bien avant au côté de la dossier, il faut balanga. Bref.
abali na ebisa ibino na emission mususu ya ya mubali okiko ndimati na nivu abali yo maibi elu kwa oluka dimelanga mwa ebiso mibali mubali okiko ndimati a predote a dote yo maibi elu kwa oluka ndima elu kwa oluka nunde na vandia ne na vandia na oye ebiso tanke mubali mama bi de show mobile abanda ko forcer ko ta na dossier nanga na isa ka ya von ko ta na dossier nanga bala abalinga me lelo mobile alingi su mambo ko ta na dossier te mobile abaloli makanzi mobile alobi ngande na 11 la mukanda nanga so mukande bimi so ka na ju papier nanga mama azoka mo ebite su ka assurance ni mobile ya komi nango quelque part mobile abi so ki na ju papier ngana on to ko vande sika mongote nga ifuna ki ndozo anda kunanga na kozala pa nanga yo kotika la awa ah, des choses. Oui, ma boue, ça, la manapoto. Maman, bi des choses, je comprends rien. Nepsi, mon bali, bon, d'accord, on est au boti déjà, moi. Tiens, tout ça, c'est un dossier. Tout ça, déjà, dossier. Tout ça, la famille, et si, comme mon bali, a bignette. Hein, hein. Que ça, dossier, t'es, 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 maman a biso azule la bi de show na ebite mais mobali a sa boti singa mwana na boti na ye mwana mobali bande ko luka to sang sa dossier mais ces derniers temps mobali a boyi ba sang sa sous dossier te ya o maman lo bi de show obeta ki di solo ya bana baza garantie libala te avant nga pena koma na échec total pour te suite boti moko na ye moko na bota ki na mobali a liboso plus o na boti na ye mi balé tata tata tandi ba vie bana basi ebe c'est vraiment ndé kona biso abi de show talaka na zaki trop jeune tant to lingani na ye 23 ans na botaki na 20 ans to ko lingana na ye 23 ans ko tenga na mwana 2 ans ba vani na mobali tisiko ba sali plus au moins 4 ans ensemble calculé tant ba lingana mobali za ina 2 ans na France ba sali 4 ans ensemble maman ko za na age ni suite aux 22 azwa qui est na 22 ans 23 ans plus 4 ans 27 ans maman zana on trop jeune ya on maman lobi des choses singela nga conseil na sala nini na continue ko landa mobali oy to na kata po bana pe baza assurance a libala te donc ko risquer lobi na juice mi mususu na boti me mutango alingite po to sana na mwana moko aboya lobi to ko sangisa dossier te yeso ki mukanda ne bimi akei pa na ye nga pe na ozala pa na nga ko na sala nini famille na epe basi ba benganga mwasi mabe ye moko koto alingi pe lisusute mobali a chanze makanisi mobali a yokakate bangi nde bangi mobali a bimagazonga akaka desert a bengana mabe aloba mabe komela bangi tina ndako na minute o keshwe za o mama linga yeba est-ce que c'est important a continuer kolanda mobali a bongo to a rompre a continuer to a kata ye an expliquer o ba detail nyoso ya émission. Et là, on y maman sale. A continuer na mobali. To a 4. Mobali a sa pesi position. A lobi, yes ou ka. Comment pour cause à moi si na mobali? Obali moi si, boboti. Maman habito sang sa dossier, mobali a bignet. To sang sa dossier, te yo zala bongo. Mais nga souki na zui oyanga mukanda. Il faut na zwa oyanga ndako. Yo kotika la awa. Nga na okende pa na nga. Par contre, na olinga na zwa ndako mnene na chape na balukater pour na ganyaka. Mokile zanga mawa ya ya mama msu abenga bi de show mama msu sabanda ko bon en fait tikaka tout ce que ça bon po ba da jesus belé donc voilà mama na biso a sengi conseil mama lobi asala nini ndeko oyoki li sola mama sunga ndeko na biso a mwasi elle est encore trop jeune 26 à 27 ans d'âge sunga ye ndenga zana mobali est-ce qu'à venir ezali pe sa commentaire ko benga na téléphone te koma na commentaire mama tuni a continuer to atik pour réponse a mobali yango wana ba ko vande sika moote pas ya mama ezani ni po basi ba boti aka bwana to a continuer mais soki ko continuer na ba jar ya ba réponse a mobali ya boy na ba comportement mobali ya boy est-ce qu'à venir ezali yango to tuni nzela mama ko ta linga kende est-ce qu'à venir eza a vous les claviers. Pesa mama na biso conseil et ko sala bien comment na commentaire mama asala nini a continuer to akata merci beaucoup o twenga to loba pona mama na biso ngo wana benga de show Denar TV na basije bien o ekome lieu ekome na ba misusu te ko sala bien yoka to lobe la basije tout même so ozana ba vrai témoignage ba vraie histoire vrai
oye komela yo benga de show numéro nanga ngwana ndenge zo circuler pesa biso di solo na yo to betela baninga to longola baninga na mabe ya ya oye komelio e komela ba misusu te nzamba opambola kolinga te lokwa yo dinda na libulu batutu ba dinda non wana ya mutema ya satana mais linga ke yo pas yo mona ki mususu amona ngote nzamba opambola yo voilà pourquoi to lobara benga de show de Nar TV ya to lobela ba sije nyonso même les vrais témoignages benga biso pesa biso vrai témoignage to lobela ngwe ko sala bien soko ko ka koleke émission yo moko en direct to expliquer benga de show to zoyo émission à distance ko sala bien. N'oubliez pas le plus important, yaya, partagez votre émission. Grâce à ma partage, nabino, ma solo ezoya est belé. Moni maman a bi de show, ni solo beta ki allemand. Et ça n'inga pas, n'inga pena mi tout n'avant ke vi n'ange beba. Ça dit, partagez ma solo ya de show, bande ko ba yeba. Sunga bande ko msusu ba kouya na ba ere raboyete. Ba pe sa biso pe ma solo, to bete la ou eko sa la bien. N'oubliez pas, aimez commenter votre émission. Et Zala qui a bu nos humbles serviteurs. L'homme de bonne foi, Zala branché, bah, Michel Zakoya. Pour sa réponse, ciao.